bonsoir bandeko balandi ya tobeta kati ba chers internautes nyonso esika wapi bozwami partout dans le monde ezali kaka votre humble servante Aspirine Linda na souci ya kolakisa bino ndenge kaka ezalaka kozwela bino ba news banda na source lelo ba news na biso ezake na milulu oyo ba comédie balansaki elongo na pasteur de la foi alobaki ete fini la mort et pas ya ba artiste comédien nyonso yango wana lelo awa toye kolakisa bino ndenge nini tozo sepela ba artiste comédien bazo sepela elongo na pasteur na bango de la foi bozala kaka branché abonner massivement na Congo tobeta kati TV et pas à la grande dame bon comprendre kaka que toza l'ambiance awa essayer bandi ba comédien ça évolue bien donc bon comprendre kaka donc bon s'abonner massivement na Congo tobeta kati TV et pas à la grande dame Jolie Mbagira babi moi si ya pembe à koti sakangunge na ndako te oyo bana ndengo saboye dalinga beta maboko na milolo beta maboko na milolo na meretaki yango sakola salaki na masumu masi ondibili wae osipesa esika na ngayo kapena komi mosantu sikane oh Jésus oh Jésus oh Jésus oh Jésus oh Jésus Jésus oh Jésus oh Jésus oh tsamba na botsaba oh Jésus balinganga ya boyese oh Jésus rata mwasi na bala na mbondo oh Jésus balinganga ya boyese oh Jésus rata paparanga botsaba oh Jésus balinganga ya boyese oh Jésus boyese. Alléluia. Tobeteli Yesu maboko makasi tangu bandeko na biso cette musique bazosonga betela Yesu maboko contrôler moninga soka sobeta maboko tala ndeko aza pembeni na yo tala ye namona komo beta merci komo beta belokola yo tobeteli Yesu maboko biso nyonso gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Papa Oxygène, nous allons à présent inviter le président Faustin Elombe Soukari pour les mots de circonstance, n'est-ce pas? Voilà, comme vous venez de dire, Papa Esaïe, maintenant vient le tour du mot de circonstance. Sur ce, il arrive déjà, c'est le représentant des artistes comédiens pour ces mots de circonstance. C'est une journée spécialement pour les artistes comédiens. Yango wana tozo pesa maloba na papa na biso Faustin Soukari Elombe oyo azali conseiller juridique na lisanga ya artiste comédien toyebi ye biso nyonso yende moto akopesa mot de circonstance et activité au Nakombo, il y a artiste comédien. Merci. Président Elombe, vous avez la parole. Merci. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Dans son palais, tout s'écrit. Gloire. Dans son palais, tout s'écrit. Gloire. Dans son palais, tout s'écrit. Gloire, gloire, gloire. Na kodefa mingongo ya bana koral na biso baoyemba kitoko bango bakoreleye na komeka kaka moke bango bareleye soki tokolingana ya solo alleluya soki tokolingana ya solo Amen. Merci. Tobeteli kolo Yesu maboko makasi. Bandeko nyonso, frères et sœurs dans le Seigneur Jésus-Christ.
l'association Autosangani Awa présente Namoni président il y a Tokamisa Jean-Paul Massamba Namoni Marius Kombo Mwa Bangale Makasi Ono Sanjo Kombo na Ebinza Ono Sanjo Kombo Marius non non na eza wala tono zo kuya Bayolo voilà alias comment Marius Sanjo tosangani awa lelo na mbela ya Nzambe na nzela mosali na ye Jean-Paul Mayata tosaka mosala oyo banda bambula ebele tokuta bapapa masumu ebele bokuti biso nsima na bino bagénération ezokontinue mosala théâtre ya comédie ezokontinue kosalema mais tozwi grâce na bambula nyonso tosala mosala oyo lelo toza béni na présence ya que moko na biso aza un fervent serviteur de Dieu un vrai na kombo ya pasteur Jean-Paul Mayata na sengi tobetele maboko makasi pe na pasteur Jean-Paul Mayata azali bénédiction pour na biso artiste ezangaki biso bambula ebele tosaka mosala na makasi na biso na mwaki yanke na biso croyant que kitoko na biso basiko mibali moto asalaka succès na biso mayele na biso basiko mibali tokoyebana na biso moto esaka makasi na biso tomitikaki bambula ebele kosala mosala na croyance wana tozobosana ke pema oyo toza nango bomoto mpe bomoto toza nango esimbami na moto moko kombo na Yesu Kristo eke mbongo tolukaka ye nde kolo oyo na palata l'or et l'argent lui appartiennent succès tolukaka ye nde kolo succès amen esengelaki lelo banso tosangana banso to reconnaître que mosala tozala na bomoto na biso totiaka Nzambe nsima tomizongisa na Nzambe na nzela mosali na ye ebible elobi so oyoki mbela na ngai na ndiosise pas vos cœurs eza boye te eza boye mbela Nzambe epesameli biso na mokolo lelo yango esengelaki bakomede nyonso tosangana lelo tosangani badivision ya baassociation te division ya batroupe te division ya baquartier to bacommune te toza awa biso nyonso lokola basoda na se ya drapeau toza na se ya évangile na se ya makolo ya Nzambe toyoka maloba na ye tose repentir toyebaki mosala tokosala mpo toumela mpo tosala yango malamu eza na bonganga te parce que tosali yango na bonganga tosali yango na lokuta tosali yango na komindima biso moko tosali yango na kipede tosali yango na lesbienne tosali yango na kopesa Nzambe mokongo e basuccès wana ezali éphémère lelo division efandi na kati ya batroupe na biso division efandi entre nous les comédiens troupe tel na troupe tel président tel na président tel groupe ngani na groupe songolo x na y division efandi est-ce que esika division ezali Nzambe azalaka te voilà pourquoi na bandai koantone nzembo ya boyi tolingana ya solo tokomona nkembo ya Yawe so totali na bosolo ke nyonso tosala makasi na biso moko ememi biso epai te ezomemela biso kufa et la mort n'est pas que physique liwa ezalaka te ke tokunda ebembe misala na biso eza kokufa bambula ebele tosali alors qu'il fallait tozala le pionnier en Afrique lelo tolobaka baesima na biso bamata baesima na biso bamata baesima na biso lelo basali bahollywood banollywood et consort parce que mitema na biso efandisaki Nzambe te
totiaki nzambe liboso na misala na biso te totiaki lofumbo na biso lolendo na biso tomoni ke succès babeli na balabala yango nde misala na biso ekufi nzoto ekufi barapport na biso ekufi bref tozosala du sur place et pire encore tozoma nsima yango tosangani lelo bandeko basi mibali bafrère en Christ toloka elongi na nzambe toyoka mongongo na ye tose repentir totambola elongo na Yesu Kristo parce que libanda na Yesu bongo ezali te tokota humilité entre na kati na biso moko na moko tomikota na kati ya humilité totika lofumu totika lolendo et surtout totika kosalela nzambe lolendo ebele information elekaki epambolaki meti lelo bazotraîner le pas mais ceux ezalaki appel ya kote moko boye okutana baye babengaki te baza wana batia bango kaka na biso na baye kombo oza na liste te mayonnaise nga otiaki ngai te mpo na nini pasteur Ezaï auti poto aza na besoin ya numéro ya gesho akutani na oxygène atuni na besoin ya gesho lokola ayebi ke pasteur auti poto nayebi ye te akokabela ye ceinture akopesa ye mwa mbongo aza fanatique na ye est-ce que eza comportement malamu biso mitema na biso ezali akokangama oyo bakongo baluli balobaki kinkokoto asusite moko na biso lelo abenga biso na nzela mosali na ye toyoka maloba na ye tofungola mitema na biso makili ya biso esukola banzoto na biso bapense na biso mpo te tovivre bien mosala na biso ekende liboso amen bayembi bakei
Avec des Congo no Sanjo. Maman no Sanjo Basaleli, Tobetela Niye Maboko. Ah, il y a ça la Avec coordonnateur général, il n'y a pas Kosiko. Voilà. Il y a le mec qui a bien la Souki. Voilà, merci. Voilà, il y a un représentant de l'honneur sur la Pakosiko. Toza également dans la structure et nous réellement vivants. J'espère que le représentant Azali a gros élément. Dans le gouvernement nous vivants, représentant Azate. Ah, Bazala, voilà, merci. Merci Nabino. Au moni dans la structure, Nyonso, Toza est un artiste comédien évelé. Namoni de Kosuzi, de Komarina, de Kosundiata. Hier, on va à Mukuse, moi, on a les années Mazala Kati. Hein? Sundiata, tout le monde est dans le Gogo. Il y a ta télé dans la Fouga. Voilà, Sundiata. Voilà. Mais la ligne fait quand même, bande de Goba Téléma. Groupe Les Bons Samaritains. Bazali. Batelema Peto Yambabango. Groupe Les Bons Samaritains. Merci Nabino. Groupe Les Bons Samaritains. Papa Koba, Ndeko Lule, Via, Maman Via Azali, Massimo Azali. Ebele, Maman vis-à-vis, je vois. Maman Top Azali, Keso, Mayonnaise, Pasteur Patron. Je vois de Maman Chocolat, Maman Chocolat. Bazar tellement ébélé. Maman Esther Kabé, le père couple le rond d'Esther. Voilà. Bazar ébélé, papa nous le père Azali. Voilà, je vois Bellevie Azali, propriétaire de la chaîne Bellevie Télévision. Milou le collègue à Bellevie Télévision. Et le collègue à Libaya, et le collègue à la chaîne ébélé. Et le collègue à Couleur TV, le collègue à Congo, mais la chaîne ébélé. Exclusivité Azali, na de la foi télévision. Bamone Bakolo Masolo. Tobete la Libango Maboko Makasi. De la foi TV, Bamone Bakolo Masolo. Basole qui s'habille en direct, Mokili Mobi Bezola d'Abisso na Moma Oy. Zamba Pamolo à travers Nyoso, il y a de la foi TV. Non, on a également Kabamba Masasi. Voilà, tu regardes ça autant à Congo été. Façon à Bini. C'est un toyer parmi les toyers. Papa Kabamba Masasi. Voilà, Yohana. Merci, au gros fan de Maman Top Place à Lyon. Le président et l'objet de Taloban, voilà. Sans plus tarder, maintenant, nous passons dans le fond. Papa Lule, tant oyokaki likanisi oyo ya ndeko Jean-Paul Mayata azui pona ba comédien et salaki ondenge nini? En fait, likanisi a journée de prière pour les artistes. Donc, le pasteur Mayata, il était inspiré par cette idée-là. Il m'a fait appel, Naya, Nameka pour sensibiliser les artistes et comédiens pour tokende na journée Oyo. En fait, journée Oyo Ezali, c'est pour nous les artistes. Chacun de nous a de la conscience intérieurement. Ce n'est pas de la blague toyé, tomitala na me toyé po, totika ba fardo na biso mikuma na biso, on laisse ça ici. Et pas à Mosal Nanzambe, à Rosambela, pour Nabiso, Tobima, Tozala, sain et sauf, cela veut dire, Temezali, Nzambe, mon comédien. Alors, mon Nabiso, Nandere ne puisse que tu as passé un moment très difficile. Un moment où on n'en parle même pas. Un moment où il n'y a pas si vraiment. C'est pourquoi, Moni, et tant que Mosal Nanzambe, nous les acteurs, Tozoa grâce. Tozoa grâce, Moko, il y a Moutou Moko, lui il est en train de prier pour nous. Et c'est pourquoi l'inspiration et Outaki, la Saint-Esprit, tu dois rassembler presque tous les acteurs. Bon sambe na bo solo, bon kata fléau yo, ya liwa, ya ba maladi ya nini elongwa musika na biso. Et maintenant, c'est pourquoi nous sommes en train ya rassembler les autres sangane belé, c'est pour ça que chacun de nous a de la conscience que tout ça n'a pas solo vraiment et que ma vie n'a pas comme il a dit le président et l'honorable et que de musique na parcours n'a pas. Voilà, merci Papa Loulé. Mais Tomoni apparemment ba comédien bozala kebele, mais nombre o Tomoni awa
eza ndenge bino bozalaka te sikoyo mpona baoyo batikali na ndako baoyo baboyi koya obie baoyo bazwi baempêchement message nini yo okoki kopesa bango en tant que grand frère en tant que petit frère en tant que papa moi conseil na koloba na baninga on dit souvent le salut est individuel et le but président le meso tozalaki lelo ou bien ministre ou bien gouverneur moko abengi Bacteur Boya tokutana tozokende kutu rendez-vous mosusu rendez-vous eza nango na 15h mais tozokoma 4h du matin tovandi mpona kozela biso tokota tokende mais likambo losambo bato bazoboya mama le salut est individuel liloba nzambe elobi là où 2-3 sont réunis je suis là à l'intérieur nakosalue mama Chantal la couturière mama oyo atikaka biso te baartiste comédien na matanga Chuchu na Mutieni Domitille Makenza nayebisaki bino ke eza na volonté na biso te tozokufa eza bamalade ozoya makambo ezoya lelo tozosambela mpo nzambe azala na ngambo na biso ata nano biso tokota na profondeur ya kibosolo tosambela mpo vie na biso artistique ezala malamu c'est pourquoi nous sommes là. Moi conseil nini okoki kopesa na ndeko de la foi na ndenge oyo nzamba apesaki elikanisi oyo en tant que yaya en tant que leki en tant que papa en tant que nyonso conseil nini okoki kopesa conseil nanga pas de la foi na oloba na ye il me respecte beaucoup mais respecte beaucoup il me doit beaucoup du respect na olebisa ye a persévérer moi il passe à telemi a telema wana akita te mais amatali tout ce koleka puisque je vois en lui nayebi te mpo na nga nazopambola ye nakomata ya pasteur de la foi il sera parmi responsables numéro 1 il y a ma pasteur A na RDC là je le confirme je le dis en bonne et due forme ça n'engage que moi-même naolobango nzambe akotisi Saint-Esprit na kati na nga pasteur de la foi nakokama mazokamama aomema CFC na ndenge azomema vie spirituelle na ye akozala représentant moi neti basoni kafuta bakomi représentant mbalo tokozwa ekozala pasteur de la foi na oprophétise yango. Merci beaucoup. Merci. Nakolakisa bino oyo ezoleka sur le champ bino moko bozolanda ndenge nini oyo papa na biso elombe apesi message moko clé papa elombe alobi ke bacomédie fo batelema bacomédie bazwa conscience na makambo oyo ya nzambe bacomédie fo batelema mais soki ezali makambo ya mokili obie makambo oyo mosusu okomona bango bakokende ebele mais makambo ya nzambe bacomédie bazongi nsima mais tozolakisa bino kaka ambiance ensemble tala kaka ndenge awa vraiment nayebi te soki naloba nini papa de la foi nzambe apambola yo na likanisi oyo vraiment merci beaucoup na initiative ya boye na temps na biso ya boye eza moi penza mingi te vraiment oyo nyonso tozomona mpe baza bandeko na biso bacomédien bonsoir mon frère. Bonsoir mama na ngai. Oui mpona oyo ezoleka awa mwa ambiance na oyo nyonso ezoleka okoki koloba nini? Bon topamboli vraiment nzambe aza bien omoni baidée ya boye au pasteur de la foi a organisé no esamaki donc topesi kaka nzambe merci po yende aza bokonzi ya vision epesaka provision de loko ya boye vraiment nge bakenga makasi donc nzambe kazwa lokumu vraiment. Merci beaucoup vraiment bandeko balandi tozokoba kaka tozokoba kaka na ndenge kaka ya bomesano ya kolakisa bino kaka ambiance na milieu ya bakongolais. Bonjour ma chérie. Bonjour. Okoki koyebisa bandeko balandi ambiance oyo ezoleka awa ezopase ndenge nini? En tout cas ambiance ezoleka eza kitoko makasi donc esengo oyo eza awa na se tina lolo ezaka bongo ndenge ezali. Vraiment conseil nini okoki kopesa pasteur de la foi na likanisi oyo yazwi? En tout cas conseil opesa ye eza ebele a continuer nango po na biso bacomédien na tuko na pesi ye merci na likanisi oyo azwaki kosangisa biso nyonso bacomédien toya katikati na esika oyo po tozala bomoko en tout cas akoba nango atika yango te donc eza pemba ya liboso mpe ya suka te asangisa biso boye. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup bandeko balandi tozokoba kaka tomoni pe papa la biso aza awa. Bonjour papa. Bonjour maman Nabiso. Selon yo ndenge tozomona awa ambiance makambo nyonso ezoleka impression na ye eza ndenge nini?
vraiment liboso mama na komisi nzambe makasi kweza mbala liboso likambo boye salama vraiment epesi biso esengo soki eko continuer lisusu vraiment kozala kitoko makasi pe bandeko na biso bakopambwama lisusu koleka lisusu vraiment nasepeli makasi. Merci beaucoup. Vraiment tozokoba kaka tomoni lisusu ndeko na biso artiste comédien ya munene ya mboka obino moko boyebi ndeko nanga bonjour. Bonjour maman. Oui, toki tokoki kotuna yo impression na yo eza nini concernant oyo ezoleka ambiance na esika oyo selo yo ezoleka nini? En tout cas Dieu est au contrôle de tout. En tout cas je suis très content, vraiment très content et puis très ému, très émotionné pour eloko oyo pasteur de la face de biso artiste à comédien. En tout cas na sepeli makasi nzambe apambola ye abakisela ye oyo ezangi mpo na nga et tout cas eza grâce. Vraiment je suis béni et puis na sepeli makasi na ntie loko na nga kati esika oyo nandimi ke nzambe osala na nga ya minene. Merci nzambe akosalela yo minene mpo na bandeko oyo baye te parce que soki kotala boye nombre ya baartiste ndenge bozalaka eza nombre oyo boza te baoyo batikali na ndako conseil nini yo okoki kopesa bango? Bon, il est écrit dans la parole de Dieu, beaucoup sont appelés mais peu sont élus. Omoni makambo nzambe il faut oye bango na polingango. So oyebi makambo nzambe olingi yango nde bando sala ke permettre yo oya kat nesika o. Bon na lobi tere batana so baya te balinga nzambe te non. Mais mutu na mutu ayebi par na yeni na zwaka na par nzambe. Biso toza po te bi valeur ya nzambe na valeur yeloko tozo awa. Alors eza na mutu ayebe loko zo sala na vie eloko nino ya linga linga nzambe yango na ye. Mutu ayete kat nesika o te ayebi esika nini ya zalelo ko nini ya simba. Ngana simba Yesu yango moninga na zao. Ok, merci beaucoup. Mot de la fin na yo koki koloba. En tout cas, Tokumisaka Nkolo. Tokumisaka Nkolo pour le locazo comme l'artiste comédien. En tout cas, Tozana Kondima. Donc, la prière aux Ezali pour l'artiste comédien. Alors, moi, je crois dans un de mes lanzambes à partir de l'Ossambo Oyo, la journée Oyo, l'artiste va beaucoup fasouter. En tout cas, moi, je crois dans Nzambe wana et puis je crois dans Nzamba pasteur de la foi. Tozo mesana kaka. Tomoni awa mimika bongo so bine la Nzambe. Ya mio koki ko pesa biso esengo nini yo zo yo kapona komona oyo sentiment nini. Yo ma bongo na lola kabo. Ah oui. Conseil nini okoki ko pesa pasteur de la foi pona likanisi oya. Ndamba pambola ya basel sou mikolo. Babi en ambiance na Yesu ezalaka bien. Amosali ntango alobaki se kayokaki mpe amonaki yango. Antuka nzambe alola apambola ye abatele sou mikolo. Bainitiative oyo ezalaka mpona liwa te. Ainvitaka biso toyaka kosambela toya. Ok, merci beaucoup ya mimi. Oui, toza et pas ya président à Los Angeles. Azali président ya toza na ye awa. Papa, tango yo yokaki ke milulu oyo ezali. Tango yo yokaki likanisi onde kwa zwaki. Esala ki onde nini ko yoka tango. Bon, namona yaka ke Yesu ayepe pa na ngai. Po Yesu azali tata. Azali mokeli, mozalisi. Azali mosikoli, azali nyonso mpo na ngai. Ere na yoki apele ya mosala ya Nzambe. Oyo Nzambe abengi mpo na biso bana ya Nzambe. Nakumisaki Nzambe mpe yango omonike lelo na ye puke nakutana na Nzambe wana. Yango neza kolakisa foi na nga. Yango neza kolakisa kondima na nga. Po ebele na ngonga oyo bazokobela baza l'hôpital na leki bango na eloko te ebele mpe bakufi exemple lokola mama Solange Mindondo tozalaki na matanga ya papa Roger Vika Monderi na Fikine azalaki protocole mais lelo azali sude akufi lelo ngai nazwi grâce Nzambe aza malamu yango napesi merci mingi na pasteur na biso de la foi oyo azwi initiative ya boye esuka kaka awa te asangisa biso bakambi ya baartiste comédien signase congolais ezala ANTPC au président Massou Makambaka ezala Pakosiko plateforme des artistes comédiens signase congolais oyo esangisi bastructure nyonso oyo ngai anosanzo na kambaka ezala tokanisa oyo jipe Masamba akambaka biso wana misato tokutana na moko oyo président Saïsa yauti kosala donc les comédiens vivants atuka biso tutokutana po toyebaka ndeni tokoki kotambwisaka baartiste sino pa bokabwana eza makasi
moi complexe de vérité za makasi koyinana. Au contraire, nakati na biso moto moko akoyi pe kosunga biso. Mais soki toza okabwana songi ekoti likunya ekoti ta liwa ye. Nzambe na bolingo na lelo alongoli liwa kote na biso. Tolongi mama. Merci beaucoup papa. Tozo continuer kaka. Bandeko balandi, tozo continuer kaka. Toye pa ya papa na biso Sundiata. Tomoni papa Sundiata zo bine la Nzambe. Papa Sundiata bonjour. Papa Sundiata, comment na ambiance oyo ezoleka awa ndenge bozo bina boye. Et na likanisi oyo papa de la foi azwaki pa na yo personnellement en tant que Sundiata sali yo ndenge nini. Esalinga sengo makasi koleka. Po na bakulutu na biso oyo biso tokuta nanu moko te akanisa ata kosangisa bato nyonso boye te mais ata na esika moko boye ata na ndako moko boye mpona kosangisa ata 3-4 personnes tolobaki tobondela mpona mosala na biso mais Nzambe atie eloko moko epai ya mosali na ye pasteur de la foi mpona kosangisa biso boye mpona koluka elongi ya Nzambe na tina na makambo etali musala na biso mpona nga eza esengo makasi toye kosangana boye kati ya motema ya moko na moko Nzambe moto ayebi yango oyo nga nazokanisa Nzambe kaka moto ayebi oyo mpe ndeko mosusu ata tosangani na ye awa azokanisa Nzambe kaka moto ayebi mais ce qui est vrai oyo ezaki esengo na nga komona ndenge tosangani boye mpona ntina ya kombo ya noko te tata mwasi te moto moko songolo te me na kombo ya Nzambe. Vraiment c'est un plaisir pour moi. Papa Sundiata mpona ba oyo batikali na ndako mpo komona bacomédien nombre bozalaka eza nombre boyeke mpona ba oyo batikali na ndako conseil nini okoki koapporte bango en tant que Papa Sundiata en tant que yaya en tant que leki na bango. Bon, programme ya le 18 à lelo bandeko ebele bayebaki yango mais toyebi te soki bandeko mosusu baza empêché soki na likambo nini toyebi te mais rien n'empêche biso baye oyo tozwi ngonga ya koya mpona kokumisa Nzambe mpo tosenga mpe kaka mawa ya Nzambe ekita likolo ya bandeko mosusu donc na basansi wana. Ok, merci beaucoup Papa Sundiata. Oui, tozo continuer kaka, tozo koba kaka, tozali awa, toza pembeni ya Queen Mada. Bonjour Queen. Bonjour maman. Queen, comment na yo awa bato a théâtre boze belé na ba oyo ba mona rabino bato bakisi bato bosambelaka te conseil nini okoki kopesa bango? Nani ayebi soki nde toyeboye soki moto akisi omona ye. Po bato ebele batretaka bino ke boza bato bakisi bato ba théâtre basambelaka te na initiation oyo to na ambiance oyo ezoleka awa okoki koyebisa bango? Likambo kosambela eza likambo moto na Nzambe. Nzambe moto ayebi etadame ya moko na moko mais oyo nga na kobeta sete eza totombolaka kisi te kisi eza elo te tolobaka ke lokola Nzambe alobi ntango oyo teme na biso eza Nzambe emona bacomédien ntango yango oyo Nzambe amona bacomédien Nzambe aolelisa ngonga na ye epai ya bacomédien maladi tobelaka na biso mais tolobi ke ezala moto abela na voie normale liwa eza nango moto akokufa na ye mais moto akufa selo mbula oyo Nzambe apesa moto mais moto akufa mpona motu te omoni yango tolobi ke no toyei kokumisa kotombola kiti ya bonzambe mpo likambo nyonso koya eya na volonté ya Nzambe me na volonté ya moto te mpo na volonté ya moto tolobi stop ntango ya Nzambe nde ekoki. En tant que maman, conseil nini okoki kopesa pasteur de la foi na likanisi kitoko oyo azwi mpo na biso bacomédien? Pasteur de la foi aza ya Nzambe sadi na koyebisa ye kaka soki moyen ezali Nzambe apesa ye makoki mpe kopesa bato bakoki kopusana pembeni na ye mpona kopambola kosengaka mikolo ya boye ezalaka mingi kozalaka mingi kosambelaka mingi kokutanaka na présence ya Nzambe ere nyonso ekoedifie peuple de Dieu ekolongola makambo ebele na mitu ya bato vraiment eloko yango ezala kaka lelo te esalemaka ntango nyonso. Ok, merci beaucoup Mama Queen. Merci beaucoup. Ndenge kaka tozomona toza kaka na milia bacomédien
toza pe na moko oyo biso azali artiste et comédienne. Bonjour Jolie. Bonjour. Jolie komona likanisi oyo ya pasteur de la foi azui pona ba comédien tangu yo yokaki yango esalaki ondenge. Vraiment et ça kinga bien parce que pour la première fois la vie nanga banda théâtre namona no initiative a boete namona ka ba initiative ya ba fête ya ba organisation musuto kuta na to mela to seka to zo ba trophée et tout mais pour nous sangisa ba comédien boye en tout cas namona onka lelo pa pasteur Jean-Paul Mayata nzamba pambola vraiment abakisa sou ba initiative ebele pena pona ba comédien parce que biso so toyebi nini ezokoma na vie na biso nayebi ke soki lelo tozosanga na boye na bali ke kufe okoma musika na biso biso soyebi ke liwa eza mokano ya nzambe mais esenge na mutu akufa na age ya 70 à 80 ans ndenge makomi elobi na biso mais kokufa trop jeune eza kwa kopesa nzambe kanda donc voilà. Ok, merci. Wana tozo leka epa ya mama na biso Zizi. Mama Zizi, soki koloba conseil na bandeko ba comédien ba oyo ba yete batikali na ndako po soki totali awa na caméra na biso boza vraiment ndenge bozala raté. Conseil nini yo koki kopesa bango tant que maman? Bon conseil ngala kopesa mutu na mutaza na vie na ye nde tosala théâtre mutu ayebi oyo ye ya koluka donc musala mpe oyo biso tosalaka toza na deux mondes soki oza na nzambe te oza na kisi lemusu bango baye te lemusu bango bazala bango na monde toyebi te lemusu eloko mpe kangi bango toyebi te mais biso baoyo toye nzambe amona biso ka conseil na kopesa bato oyo batikali mbala nsima bazanga te mpo biso tozwi eza ya motuya. Merci beaucoup. En tant que maman, conseil nini okoki kopesa lisusu pasteur de la foi na initiative oyo kitoko boye azwi ya kosangisa bino boye conseil nini okoki? En tout cas nzambe apambola penza pasteur de la foi nzambe apese longue vie donc likambo asali na monde na tete nano esalama te mbala liboso soki bandakala banda osala peut-être ele msupe baliwa eyaki te mais on ne sait jamais donc nzambe apambola epese longue vie. Merci sika azali penza. Merci beaucoup maman. Oui bandeko balande. Oui bandeko balandi ambiance tozo le kapeto zo lisusu ba grand mususu oyo bino boyebi na bo mesani kaka ya relaxa bino mama la mundenge kaka ezali tozo tambola pe tozwa ba ndeko mususu ba oyo pe bazali ba président tozana président Gesho awa. Bonjour président Gesho. Bonjour ma chère. Président Gesho tokoki kotuna tangu yo yoki ke pasteur de la foi azuli kanisi oyo tangu message oyo komeli président Gesho et ça là qui ont dégainé. Donc je pense bien que Nzambe nous a inspiré parce que notre Dieu parle tantôt d'une manière ou d'une autre. Donc Nzambe a inspiré qui aux alliés évangélistes de la foi. Donc message est qui circulé. En tout cas c'est un appel de Dieu. Tu refuser de ce que Nzambe a moni le romo kat na ba comédien. Essaye que toi y a prier longo na yi donc to ki ta ba benga biso ba place belé to banga la tête to kindaka. Et bon appel aux Nzambe te bon de la pour na ba carrière na biso. Pourquoi pas to y a on te au centre de la Nzambe. Merci, Papa Oxygène.
makambo yango ebandi makambo yango ebandaka te makambo yango ebandaka te tobeteli lisusu yesu maboko makasi bokela yesu milolo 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 nzambe apambola yo